Mukolo kubonge sa ukuzungu ya biswawa wana ikuzala nenge tolubaka na kikongoke mfazanka yensanduka za makolo igana sisa karil melelo oyikaka kutala isika na yo donc siko okende na butu oyiba yango na moyi lelo moyo yiyo ikutala biso epi mukolo wana oya buto ya nini ndo ozali preo yibe sika yo okende sino totondi botondi tika biso baso bana ya tata Simon Kimbangu na yimoko tozalika kabana ya tata Simon Kimbangu tope sandiko na biso tata na biso mbote ya esengo na nkumbu ya tata ya mwana pe ya mulimo santo na nkumbu ya tata ya mwana ya mulimo santo na kanisi yimoko ako kuzanga lilubampo na bana na yete voilà le micro vous pouvez passer au micro papa. Président de la République, Maréchal Mobutu, na pesi na papa éminence Diangenda, na bino banso, merci mingi. Boyambingai na boboto, na esengo pe na bondeko, ngai pe lokwa gouverneur na bino, ya ville ya Ngumba Kinshasa na pesi bino merci matoi na ngai ekozala toujours pembeni na bino banso na yele lwawa ona bino na ngai tosambela bino pebo mona ngai ngai na mona bino na sepeli mingi na ndenge boyambi ngai na pesi encore une fois merci na papa éminence yange na ndenge ya minga yawa na ndenge bino bana banso ya église boyambi nga pe lokola me na kobosa na bino te ntango nyonso likambo yali boyebake gouverneur ati matoi epai na bino ye pe aza kozela bino pe bosala ye confiance botya matoi likambo nyonso akotala yango malamu. Encore une fois, merci. Au revoir. Thank you.
gouverneur. Sokobo monaki neto kendaki na ye et puis na junga ke disusute ndenge bozal ko mona ngai na komi squelette na sina ibi malamu ete mingi ikusala binu pasi pambate na kondi boye makamususu ezene mo pasi ndenge ngutokendeki patena junga wayo kumbagina ngai pasi ikumbagina nga pasi na ndenge nini pambate ngana kulia kana ngai tongote na kulia kana ngambe midite na kulia kabaye na poko kasi kasika wapate njutu na kondi mingi batu wa mwene ite malamu ndio ulia kambala misatu alora na tongo na lia kimwa dimpa muke alora tangu to kumina midi ebien vertige salinga ima kasi erezuma ndeto kende kino kino ki soko na kweyaki ndebo ni ndebo sepela kie yangu wana ndeba mama na batata bomana kenga ite soko sikasikawa bozala kumona ngai pambate nzambe ya pesi ngai mwangu ya di kamona lingi kudubila diboso yangu oyu Afrika Afrika bini nyonso bosibo yibi ete ezali berso de l'humanité c'est-à-dire muntu nyonso tu alongwaki awa na kati na Afrika azala mondele azala muntu ya Port Rouge azala jaune na biso batu mwindo tulongwaki awa na kati na Afrika bamama na batata solo soko nzutu na ngai sala kenga derangement te na zala kina masolo ebele pate na avertir bino ndenge nini tukukutambula ba papa ntango oyo izali ntango na yo mukili mozali ko bongwana eske bino bolingi ne tuti kala bele boye batata ba mama totambula bele ndenge na kulubaka na bini yango ndenge tose topesa kabini soare ezali kobongosela biso mwa likambo mobuzela kuyiba yango ntina te ekumi derangement papa okutungusa bato papa tuje orke ezali mpona kutungusa yo te ngai nalingi nde okumena isika na yo omiyiba diboso ngai mutu mwindu nalungwa wapi pamba te okene na mputu okumi ingénieur agronome bande kona yo ba mundele ba kumi ba ingénieur agronome tala nando ba hectar ya mabele bango basalaka ebisu tokusala kayango tokusala kayango tokusala kayango e porte to zalaki na klasi esika moko na ba mundele to zali na bato ebele bato na mayele me bato na mayele na bisu basalaka eloko te pana nini eloko moko izangi bisu yango wana ngana lingie te bino bato bokuswa yango ba mabego me malamu pamba te soko eloko wana bino bojwi ngai nde na sepeli ntango wana soko nzambe abenge ngai ye na kokenda ezema ntango wana lobi nasi nabongisi ye bana ya papa kansi soko bozali komona yakango lokola corve ezali corve te ezali mpona kotungusa bino te donc esika wana soko natali tata ateyaki biso na tongo ndenge alobilaki biso ngai esalingai pasi malgré nakendaki kovanda na kati na ndako mais vraiment esalaki ngai pasi ngai moto na liboso pona nini nakoma le dernier basavant totuli kasi basava na biso tokosalaka eloko te tomemoni nde tozali basavant kansi ata sani oyo tozali komonaka awa moye te papa alati
Elo kona ngai ezali elamba wana nini? Ezali? Ba chaussette mifumo ndela sare la ngai. Elamba mifumo ndela sare la ngai. Papier mundela sare la ngai. Porque biloko wana ezali na biswa. Yesu uhalubake bulu kadibosobo konje na dikono. Yangu nanganaweza kulukila binu. Ya solo isala kinga mpasi mpamba tena lingaka kupesa maluba ibele esika guvernera zali. Mesenu kinu partira mizi. Soko na kofi nangai, wana borogere tende apapa. Halubake akuluba nabisu makambo esika guvernera. Guvernera ya kuyari ususu. Kasi soko papa kofi, ndenge ya koni boya, papa hai. Papa, aïe. Mais ce qu'on a salué vivant, il faut na la Sabino et Sikawana. Pambate et Sikawana kakaiti kalimpoate mutumundu ajoa et lokunaye. Nakeko kamata ba diamant. Ba diamant y belé, na tout disitere o yosoto. Nako selangonin. Il faut na lokamande la somme. Izala kaboyete meloko izali na mabele na ngai pambate izali na kati na mabele na ngai Afrika meifo munde la sungila ngai batata na ba mama mpasia bole mate tozali kokene surprise izali kuzila kabiso surprise wana ba musu tangu tukuzala negligent okuyasima bande kona yobasi baju okusepela ngai na lingi ete lukula bantu bazali na klasi ozali mwana klasi yekola makasi pwani okuyekola pwate okuka ku misalisa osalisa fami na yo osalisa mpe mukili mwa yo yekola makasi pamba te basekre mingi ezali kutyela kabisa donc tosala attention to persevere na mukumbo oyo nzambe apesi biso soko to persevere na kanisi oyo kuluka biso tokozwa yango tokanie sedadi na kulubana bino tikambo moko nzutu ahizale kaka nzutu na lukinzila na kenda kubumba na ngai na kunzuru pamba tena kunzuru kuna nzila izali pasi batu bakupenda kate. Et si pour te peine un moyen, oh il y a beaucoup mais na kunzulu, na nzela wana, bah oui bah ibi kona bah faki nangai, bah tu bah ibi kunzulu. Soko kotu na, denge tanzi kozalaka. Donc nzela kulu kanzila, na bumba na moi, na fiski di semaine, pour te, na jo moi makasi. Kansi emwai pia kukenda izali te. Tuzali na bisu pauvre. Tuzali na iloko te. Donc soko na vi mwaye. Tambo susu. Papa ake kubumba na nakunzulu. Ubie na jambala. Ubie na ibite isika mususu. Pamba te malamu nina kenda isika batu bazali mingi kasi. Bakutungu sanga ite, surtu kuna nakunzulu, soko toke kuna, na ibite faki. Soko nakunzulu na kumi kuna, batu bakutungu sanga bazali. Sete dito soko mwana mtu wa yoku tela nga kuna nakunzulu, soro azali na volote, azali na amuru moko kusekana te pwana papa. Pamba tenzi ila izali mabe, yankamba 100 fois mieux. Kasi ngana kukandaka kuna, soko na kumi kuna, kuhoka kabele bandeke. Soko avyo azali kulekaka. Toko tangu susu bomone, kasi papa ake kubumba na wapi. Nazali kaka ubusa na bisute. Nzambe tatanko le yuzi mbusantu. Aibi makamoto zali kwa sala. Bo persevere. Tata lubi nanga ili, ili ngenda. Soko tujidi disusu ntangu mulai mpasi zali. Toji la kakaka. Toji la kakaka. Toji la kakake. Donc, esika wana.
tika nando meka ningenza melingi bo pesa ngai maboko bola ndabele ndenge tuza kuluba kana bini toka ni eh dikamba mibale sika sikawa ah pa parti politiki ikumi mingi amboka na biso